kasi mama azalaki mundimi ya solo mama mwana kete nga mutu nalekaka ye bondimi kasi nga na mwana kende mama alekaki nga bondimi batu batiaki ye nkaka babengeli ye batu boye kenda komilakisa peut-être mama mwilo akulinga yo mpwati atika bele mobali na ye wana akufi na ye mobali na ye ke kukuna akojunga lisusu te bele eliwa na ye me nasepelaki mingi pamba te ngai natikalaka na mama na ngai yeba malamu banda na 1921 ti nazalaki na mbola misatu ti nakomaki na 15 ans nazalaki kaka pe toujours na mama bato mingi na mboka na biso basekaki bato mingi balobaki me mama mwilu me mwana oyo ezala kobokola akozala zoba ntango nyonso yo okende bilanga ye mpe akamati mashete alandi yo me akokozala zoba bamosusu balobi mama mwilu mwana na yo oyo soko akoko kosumila biso plus tard ata chemise abe tokobimisa mosapi na mosapi mosusu awa na kati na luboko mama alobi ye moto akosalisa bino botala kaka bamama batata ezali kaka masolo ezali masolo nakokenda lelo te donc nakanisi tokoka kosolola mambi lobi nakozwa mwa ya kosolola tokozwa communion naokaki ndenge bateyaki communion tokozwa nkolo botalaka kiti bokobongisaka po ate nga na bwana tala nano esika bino bobongisaka po ate nga na bwana abe nakanisi naza na elikia nde biso banso oyo tolobi ete tokozwa njutu mpe makila ma yesu tosi tobongisi kiti monene po ate nkolo oyo asalaka yo na lolenge na ye bopesaki nzembo moko ntango basengaki bino bamama solo nzambe alingi biso pamba te toki bobandili musumu komi ya wutukila
batu mibale kaka wana kati na mokili oyo babutamana kana lisumu te ezali kaka Adam ye pamba te mama Eva babimisaka na lopanzi bele ye otane na ndika madenga wana yango na bamwana kankolo Yesu babatisaka ye pamba te ajwaki musuni na mutu azalaka donc semblable na mutu yango wana akendaki mpe na nzutu na ye napesi bino longona nsima na sokoto le commune na biso lokola nalobi naza na mikolo wa tokosolola ale je t'équipe ye bisambu bya mase tata nzambi watuyindula efasiza mona mase muna mpungwa yape batambula nsambu batanga nsambu zilokelangoa sola panzambi kwanele wazitu wazivi nani wazaya yeto petu ikwa kanda na nzitu subando za makanda mo masundili nene sola panzambi kwanene muyetwa wezoki ikatazidizaya entambya moyo mungwira mupasizane entambya mbana mopila kanuza mipageka kaibokanga mutwami kwentanga moyo nikame totoka ntimbwele entambya ngeukalila utonge nemeegenda vyamonozea entambya moyo mungwira mupasizane entambya mbana mopila kanuza mipageka kaibokanga mutwami kwentanga moyo nikame totoka ntimbwele entambya ngeukalila utonge elimu santu tozali na maluba mingi ya kupesa te makambo mazalaki na 1921 soko lelo makumi nde tango na biso tozala kosalaka anniversaire wana yelakisi ete solo ndenge ye moko alobelaki yango tobengi toujours papa Simoki Mbangu prophète ye moko na matona wana bapesaka ye yo ozali nani réponse na ye ngai nazali ngunza te ou bien prophète te kasi nazali motindami c'est-à-dire envoyé soko biso bengi na tango oyo envoyé spécial pourquoi parce que biso bato mwindu ndenge nazali komona ka bato minene ndenge tosali baklasi munene tosilisi bauniversité yonso ezali na kati na mokili kasi pamba te tozali na biso bato mwindu po ate tobongisa eloko moyen te moko te na kati na biso tovandi awa alobi ete na njuta na ye biloko ye alati ye moko asalaki ubie moninga na ye asalaki nyonso tu tozwi na bato mosusu elobami na biso mbala na mbala muntu mwindu ye azali nani ye alongwaki wapi toki jugement ya 1921 mama Mikala ye wana vwandi wana mandombe
na age wana ezalaki na ye bakokaka kokanga ye te pamba te soki otali na la loi belge mwana moke ye ya 12 ans wate bakanga ye non ekosalama te kasi mama mikala bakangi ye e basala mpe jugement na ye toki batiaka ye condamnation ezalaki 2 ans kasi asali 40 ans bamosusu 5 ans bamosusu 30 ans bamosusu condamnation à vie papa condamnation à mort parce que amilakisaki ete ye azali envoyé ou bien tout mois alibaki ete dingumba oyo ekozala dingumba ekozala makasi ndenge balobi na biso français qui vivra verra lelo oyo tozali kokumisa fete oyo bomoni nde banda tongo meme kona na ndaku makanisi na ngai makei musika soko nakanisi lupusu mwindu soko totali makambo mazali na biso na mokolo malelo wana eza kolakisa mpenza ndenge naokaki nzembo na baoyo baza kolunga kuna na putu baya kotalaka kasi biso awa bana moke toza koleka moyibi wana ale atundi aza koyiba te esika nini soko ye akomi na bonheur ye pata yiba bonheur wana esika yango atoyekolaki toyekolaki pamba te toyekolaka na biso yango wana nde tokomi boye c'est dommage toyekoli c'est-à-dire mauvais héritage eza na biso ya mpasi tozalaki bana tozalaki komona bon soko na kati na ndako ya tata na yo na mama na yo ndenge bango bakojuilaka ndenge wana bakolatelaka ndenge wana mpe bakoliaka yo mwana moke omoni nde tata na yo azali pauvre soko okei na ndako na tata oyo azali na mwana azalaka kamaradi na yo ye tata wana riche donc kolata ya bana na ye kulia na bango ezali bokesani mwana akei kosakana na kamaradi na ye dont les parents sont riches akokota na ndako wana solo kamaradi akopesa ebili kokolia kasi soko pokwa ikuki ajongi na ndako na mama na ye na tata na ye mpona nini asi alubi ete oyo azali tata na ngai te malgré azali pauvre kasi biso le contraire surtout na ntango oyo tosali bakalasi ndenge na ndenge tozali kosalaka bauniversité bamoni biso ndenge tovandi lawa bamoni biso lokola biloko bizangi ntina soko tomoni ete biso boko bato mwindo tozali komimonaka lokola biloko bizangi ntina kasi esika mosusu bamoni likambo ezali ndenge bokelaka na mokolo mayenga moto ayefa alobaki ye ayekole mingi ndenge bato bayekoli bazalaka na dute ebele kasi yefa na dute na ye aye komona makambo wana alingaka kundima yango te soko moto mosusu alobelaki ye nde alobaki kaka ayi c'est du fanatisme kasi ye moko malgré badoctorat na ye malgré bamaîtrise na ye kasi amoni kaka nde ya solo biso tobebi kaka tomoni nde makambo na biso tokosalaka eza na ntina yango te eloko nini ezangi biso Simoke Mbango condamné par un tribunal militaire ye azalaki soda te
yempe akamata ki bunduki te afinga ki mwana mokete azalaka désobéissant na l'état te kasi sa soumission totale na nzambe ekomisi ye mutu munene lelo awa na kati na mokili wa biso wai amana shimo ke mbangu c'est-à-dire soko wazala ko ka envoyer ya ou bien prophète mutu aboya azala prophète ndenge nini kasi tozali kokende amonanaka na ye lokola eloko pamba biso ya kusala ka musala oyo soko bamoni biso bazali komona biso lokola biloko bizangi ntina kasi wana ye intimide biso te biso tokolonga na biso kaka pamba te ndenge totangeli yango na kati na mokano wa nzambe mutu wango amonanaka na ye ntina te lokola iloko vraiment epola kasi ntango oyo le monde entier bayibi mutu wana lelo oyo na ngai tomonene bakimbangisa soko baokinde yo ozali kimbangisa bakomona yo lokola mutu na liboma soto na bana klasi na biso ndenge bozali koyekolaka nakanisi nzambe en 1916 papa akomaka likamo moko na kaye na ye na kati na kaye na ye alubi ntango likamo en 1916 au mois de juillet na 1921 makambo mabimi ya solo mpasi ye kasi mpati toyiba esika tozalaki kokende ezalaka na biso mwa pasi kasi bato oyo bazalaki ndenge bamama mikala ndenge bamimonaki soko esika yoso papa azali kokendaka na musike bato bayibaka ntina te or ke yango bamama mikala bazalaki bana basi bazalaki mibale ye mama mikala na mama Teresi Mbonga bana basi bazalaki kwani mingi kasi na tina na mosala na bango bazalaki bango mibale soko tokoka kete mama Teresi Mbonga ya kufilaka kuna na mbuka ezalaki na ntina ndenge tokele yango na bande oyo ya jugement soko na sanja juin 1921 tango balinga kana kaka papa ndenge yango elinga maka na nzambe te papa pote balungwa kuna na kamba bakana na banza nsanda okwe kusala ngo na mokolo moko kumi kasi na bango ndenge bazalaki kokendela ezalaki na bango mwa pasi bakomi na nzila bien oyo mvoila etelami soko mvoila yango etelami bokokende lisusu te il faut botelama ye moko kopesa direction tokei ale mokolo wana nzambe amemi bango esika mosusu na mokili oyo ya biso te amemi bango esika moko ya kitoko ya isengo bien mindule ya likolo bango bamoni ndenge bato bazali kobeta miziki kuna na isengo na ezwaki bango bamama mikala na bamama Teresi Mbonga na bango batata ndangi bien banda tango wana tango bakomi na banza nsanda bamoni ndenge wana balubi ai ngai mama Teresi Mbonga malamu ngai nakufa na ngai pamba te tango mosusu bisengo oyo nga na moni na mokolo malelo tango na kujunga na mbuka obene bakotinda ngai esika mosusu soko na ngai kubeta mabako lisusu na okisi nzambe na ngai soni banda tango wana ngai na komona lisusu bisengo boyo te
nzambe abongisi likambo na ye liwa ya mama Teresa Mbonga ezalaki ndenge wana pamba te ye moko soko alingaki akokozala vivante ti lelo ndenge tomoni monument na biso mama Mikala l'âge de 12 ans kasi lelo tozali na 1989 mama Mikala ye wana azali wana Mandombe condamné à 2 ans mais asali 40 ans de prison. Or que ezali elaka ya nzambe nzambe akosaka te na 1958 ntango nasalaki accident namonaki mwa pasi na kati na motima kasi ntango naye kotala ya solo nzambe azali ndenge mosusu nabutami 22 mars 1918 nakoma na 58 donc nakomaki na 40 ans makanisi na ngai majungi sika moko yango ekoloba na bino lelo te be tokoyiba yango kaka mama Mikala asali 40 ans de prison papa Kolutu asali 40 ans de prison ngai na joaki moi chance na ntina ete nazali kosala esika moko na gouverneur général nasali 39 ans de prison lelo oyo ndenge ezali kolobama l'état belge à reconnaître linguma na biso le 24 décembre 1959 lelo tozali na 1989 tokofete 30 ans makambo na biso mazali kokenda soko botia yango mpenza na kati ya l'ordre moko bokodécouvrir makambo ebele batata na bamama Simon Kimbangu condamné à mort bozalaki koyoka mwa babruit ebele ndenge ezalaki tribunal militaire e makambo basalamaka ndenge ya kosilika na papa ndenge alubilaki ndako epasuki portrait du roi ezalaki na mur ekwei na makasi na mabele ebe bapanzani nzambe akosaka te bakendaki kobongisa kuluzu mpo ate batie ye na kati na kuluzu kasi yesu alobi wana ekoki kosalama te nde batie ye na kuluzu un seul sacrifice donc ya ye moko nkolo yesu oyo atindi biso ye papa Simon Kimbangu babongisaka liwa na ye ndenge na ndenge ntango bamoni ete baoyo bakendaki kokata kuluzu babongisi ebien ntango bazali kobutana mbanza ngungu batie kuluzu wana na likolo ya roli ebien roli wana esali marche arrière eke kokweya ekuluzu wana ebukani mundele mpe abukani likolo sikasika baye koloba ete moyen te or que lobi na tongo le 4 octobre il faut baboma ye basalaki invitation ya bato ebele ndenge balobalaka ete malamu nde gouverneur général a participé à son exécution kasi nzambe azali na ye ndenge mosusu likambo ebongwani ndenge mosusu likambo esalami ndenge mosusu tokóma na 1951 Simon Kimbangu le 4 octobre 1921 nde mokolo wana balingaka nde baexécute ye na 8 heures na miso matata nzambe
ndenge balobaki nde bakoboma ye donc basi babomaki ye déjà na 1951 atikali na kati na mwa ndako na ye 30 ans le 4 octobre na Tongo malgré fungula ekozalaka na monsieur Servet oyo azalaki ka directeur de prison kasi na Tongo bakuti ye avwandi na porte ya ndako na ye mingi na kati na biso tosi tomoni yango ezala bamusicien ezala bambuta bamama bato mingi basi bamoni esika wana papa bimi alobi banda lelo boloko na ngai esili le 4 octobre 1921 au 4 octobre 1951 exactement 30 ans mais ndenge nini wana ndako ekangami ye abimi avwandi wana baye kokutana kimbangu nani moto abimisi yo nazali ko besoin de binu bobimisa ngai te navwandi na bino awa mbola ntuku misatu nalingi kokenda esika nga na lingi na kei nazali na pouvoir na bino te bo kama te musuni na ngai botie na ndako oyo soko mingi oyo tokotyolaka soko moto akoti esika wana ke kotala mbala yambo nakotaki na kati na ndako wana ya papa azalaka na boloko ndenge nasilikaki mokolo wana nayibi te bamondele bamonaki ngai lokola soko nini pamba te un être humain bakenda kotya ye na mwa ndako wana na chaleur ndenge wana kasi makambo manso kaka esika wana ovandi na mbeto na ye olali na likolo na sima mbeto te kasi makambo manso kaka esika wana kulia na ye esika wana kokenda kosala makambo ya toilette yonso tu esika wana nyonso tu kasi andimaki 30 ans kasi mokolo wana alobi nakokota lisusu na ndako wana te eh bien vraiment na lubumbashi babangaki baautorité gouverneur otio nayibi ye amoni pasi ya telefone awa na Kinshasa tango alubi na gouverneur général Petion ke muntu wana toyibi te alubi akuzala lisusu na ndako wana te il faut intervention parce que soko akei boyo biso to bebi eh bien ba militaire en état d'alerte bango bakanisa kende ale akokima obi sala de kamona ye ndenge mususu or que tango na ye ndenge nzambe baokanaki esalamaki sima na 30 ans akufi na mokolo mwa mitano le 12 à 15 heures ndenge elaka na ye ezalaki Yesu Kristu bakangi ye na mokolo mwa mitano bakiko boma ye na tongo babakisi ye na kuluzu sima na 30 ans Papa Simon Kimbangu na 15 heures ye pe akufi ye moko annonsaki tana ye de akokufa na 15 heures bokaki tata sakwa bango azali vivant ye kaka te ekasi bato mosusu bazali vivant bapesi témoignage ya ndenge na ndenge makambo asalamaka nsima tosi toyibi batata na bamama na poko wana na le 12 na lungu na biro na kamati velo pate na kena na gare ya kananga na kuma na poste
puatena kana ku na pesa chia velo isikawana na kanga puatena kana ku tala soko tamu susu na kuku mwana mutu alungwena Lubumbashi tangu ana Elizabethville puatena kana kuiba nini likamizali kueleka kuna na Lubumbashi bina Elizabethville tangu na 10 na kiti na velo à peine puatena kana isika kuna na train mo pepe moko yelinga na pwesinga na mabele e na moni tata moko wasibi velo lituna na ye okay kutuna papa kubanga na yete oh akamatu velo na ngai ngape na tuni kasi yo nani na kumi na train je sema na tali na voiture tata moko avwandi abe Joseph oyo kutuna sangwa tata na yo kubanga na yote azali na ye train yangu ana kei oh ndenge ni wana bon ngampenda kama tinzila na yeko lubara mama makama na moni sepersinga ite ndenge mama asia ibaki soko kama ndenge toke kubondela nazali kuzila kaka te leta lubana ngai tata no ya kofi kasi le 12 jusqu'au 24 le 24 wana tongo wana na ibite soko loko nini ngana aliaki na kaina na bureau na moni gouverneur aye na kaina tela mi liboso na ye na lubi bien yozali asasa belena luba wana lubaki na gouverneur penye alinga mingi ayibaka ba secret na biso mingi tango na lubinde ya azali asasa alors na moni de atali ngambiso makasi ngape matali miso makasi ale solo na lubaka na ye makambo wana ikukake kulubamba na mukunji wana te pamba tena tango na soko lubinde ngada bake kupandre yo ye kadisi me Joseph di kamunini alubi tata na ngai azali wapi tata na yo azali na ye kuna na Elizabethville alubi che binu buzali yo samira kate yo lobaka yo azali catholique 100% catholique 100% bundimi na binu lukuta solo na lobaka na makamba be soko zala ki mundimi papa kofi depuis le 12 okulobana ngai te na sala kana yo pe mukolo na mukolo yo koko ko ignore de kamandenga wana te penya tangu wana moni ndenge na choliye vraiment siliki alibitela mawana na kupesa telefoni sikasika na collègue na ngai ocho soko na ukiete ya kufite antuka ngai na yo na yibite ndenge ndikamuna kusala okusala ngape ndikamute ngai nazali ebongo soko okini okufi ngana kusala nini tangu na kitisiton mwana oya lobaka ngani kamati telefone ngape na telami noki bapesi message solo simo kimbango kufaki banda le 12 octobre alors gouverneur général lubaki na lubana yo tempo na nini yo linga ka Joseph Mingo de père ko lubana ye sangwana ayeya tango yo bango mi bale ba kamatani malgré deux collègues de l'école ba kamatani na téléphone vraiment alubaki na ye de bon le gouverneur général pe azali collègue de l'école ngai na ye lelo to kokuta na pe na telefone soko zalaki ntango yo nde ba fyo yaka vitesse ndenge boy na ibite tango alubi na ye na moni nde penye lembi akambati pe telefone atoni na kisasa na tina nini yo gouverneur général oluba na gouverneur ocho ndi alubana ngai te de peur que na communiquer nouvelle wana Joseph or que ye ayibaki yango banda le 12 yango la lelo aye kusaka na ngai ezali faute na yete ezali faute na yo en tout cas ngape naza disusu na isengo panda nazala disusu awa pamba te boxinga soni tango alubi na ngai c'est vrai ozana raison kusilika na yo pamba te vous avez perdu un être cher, votre père.
akufi solo. Eh bien, tangwana tozalaki moi très unis. Na président na biso makamu manso oyo masala makana mukolo wana kuna nakananga tangwana lwabu ngai éprouvé kasi makamu nanga nyonso tu yadei mutasalaka yango ye président pamba te wana azalaki caporal mais ndenge tozalaki na bookani mingi les maisons voisines oyo ye wana na ngambo ya balabala ngai na ngambo ya balabala. Donc kuvanda na ye makambo manso na ye ezalaki na ndako na ngai mais lokola éprouvé eh bien tango ye moko kamati charge ko kamati charge c'est-à-dire tozalaki na association na biso batu yonso to balongwaki en dehors de la région du Kasai ezalaki Kasai moko kaka mibale te o Kasai oriental ou bien Kasai occidental ezalaki te ezalaki nyonso tu Kasai kaka. Eh bien bisi yonso bato balongwa na Bazaïr na Bandundu na Équateur na Shaba na Kivu na Ozaïr bisi yonso tozalaki association moko. Alors tozalaki kusala cotisation na biso po ateta mosusu likama ye eh bien tomo na pasité. Donc makambo na bisi yonso tu esalamaka yende mokonzi na biso ya tango ye mutu azalaki occupé na likambo oyo ekufelaki papa batata na bamama likambo ekokupesa biso esengo bamama yango oyo na batata nzambe apesi biso ligne de conduite mais mpo na nini lelo oyo tambola na kati na mokili mobimba biso bato mwindo tomonana kaka lokola biloko bizangi ntina meme tozali na badoctorat ya je ne sais pas de quelle taille ezali kaka pamba mpo na nini eloko ezangi biso kasi eloko wana tokolukaka yango te yango wana nde recule biso ti na mikolo mwa lelo et surtout les jeunes intellectuels comme les étudiants et qui sont en train de préparer soit leur diplôme d'état ou bien ceux qui préparent leur université bamone yango lokola ka yeloko pamba c'est-à-dire tomesani na biso on dirait par routine batata na biso bazalaki boye kasi toyimbaki nzembo to na nzambe mokolo mayenga tozalaki ndenge mbanseke boyimbi nzembo wana makati sinanga makendaki musika pamba te tozalaki na ntango mingi te soko bango bato minene wana bazalaka na patience lokola biso nde ngai nakendaka kolimbola mpenza likambo wana bien ye muntu mwindo akoma général akomi mpe gouverneur mais ezali lokola likambo moko kosekanani yango te papa alobi ete mundele akokoma mutu mwindo akokoma mundele bato bakanisi akolongola loposo oyo orke ezalaka ntina wana te po ate tozwa baisika na biso kasi biso toya komona yango kaka ai kimbangu seki ekasi okende na ndako na ye otala biloko nyonso tu ya luxe okotuna ye oyo yango wapi ayiloko te natali nazali na montre en or kasi olie naluka nzela na ye bandenge nini basalaka biloko oyo moyen te donc nous sommes limités malgré bakalasi tosali namona meme buku oyo la Bible ezali kaka papier bon papier ezali nini olie naluka nzela ndenge basalaka papier moyen te soko mondele alobi na kotinda bino lisusu biki te ai tobandi koluka bacharbon po ate tobanda kokoma mikanda mpe moyen te puisque papier ezali te tojongi na biso te ndenge bakoko bazalaki bango omwe bazalaki na mayele ndenge nini soko babeti mbunda awa soko likambo ezali awa na kisasa ezali mboka monene kasi soko likambo ezali na ngombe kinsuka bakopesa message bene na sonnerie ya batamutamu na bango bakobeta
babeti tamtam kuna basi bayibi kuna na ngombe kisuka dikamizali boye na batamtam bamiyibela ka bason eka sitangu na biso tout est modernisé. Alors soko bango bakaina bango ndenge ni communication ikuzala ndenge nini awa iloko izali mpamba nazo kulubila ekasi soko mondela azalite ayi c'est fini to bana ko crier soko so loko nini pamba te to zali na iloko moko oyo biso moko to salite or ke nzambe afungula ke biso nzela banakala ya mwana to persévérer makamo misatu bolingo mibeko misala papa za kutungusa biso mokolo wana tata wana lobi na ngai éminence mais vraiment moi quand je vous vois j'aime beaucoup même à ce qu'on vous abatte mais maintenant je suis surpris de me trouver dans votre milieu. Je vous ai traité d'un grand voleur et maintenant ce que vous avez fait de telles réalisations, eh bien franchement je suis confus, je suis honteux de me trouver dans votre propre concession malgré que je vous injuriais, j'ai cherché à vous battre. Pourquoi? Parce que vous êtes un grand voleur, vous êtes un criminel. Je l'ai avalé, je n'ai rien dit, je lui ai dit qui vivra verra. Aujourd'hui vous m'avez traité d'un grand bandit et aujourd'hui vous êtes dans ma concession. Éminence, pardonnez-moi. Réellement, nous allons essayer de nous boxer nous-mêmes. Parce que nous avons vu que réellement nous vous injurions pour rien. C'est-à-dire, quand on vous voit, on dirait qu'on a vu un peu, je ne sais, quelque chose de si sale. Or que maintenant, nous avons beaucoup de respect vis-à-vis de vous. Dimanche, comme le gouverneur a été à Kimbanseke, nasaraki be programme na ngai na lobi bo malamu ndia kota di bosu na l'hôpital avant de aya ici kana biso pamba teba ko kanda ko na l'hôpital na biso tempa batay zali l'hôpital batu mwindo pate ba kana kutala kasi mokolo mayenga tangu batali lobi na badu ko mais vraiment c'est mutamuntu là quand même vraiment il a des idées. Il pense aux autres. Il s'oublie lui-même. Akenda kusala musala ndenge wana. Eto fingi batu wangu kufinga kabango ndenge bakolanda kaye. Orke mutamuntu wana zana raison. Et puis ce mo koloni to ko kusala misala sans le concours d'autrui. Atale raisonnement ya bango. Alors itambuli tikambwana. En tout cas tukomisa batu wana. Batu wana bazali persévérant. Sinon na ba injurion surtout pesiye. Malgré to choli ndenge na ndenge kasi azali kusala kaka musala alors mutu ndenge boyo azala kana ye mutu ndenge boyo soko ngayo bo choli ndenge wana ale surtout na sali na batebele nde na kukundi madisusu te ba maltraiter ngai mwana mutu na sepeli yo mingi na maluba na yo kasi pamba te o raisonner te nga nazali mutu na mukili oyo nazali mupayete nazali mukili na ngai oyo atandele to kuyibana ba mama batata to tambola ndenge yango ezali koleka misala na biso ba mama batata on dirait tozali complètement abandonné pamba te to mimi solo mukili molinga ka solo te na mwana kinyoka moko batu wingi bakine tangu na lubila kiyango kasi moko loma yanga na lubila kiyango na kimansekete nyoka wana zanna mutu sambo mais naibite akoko zala même na molai 100 mètres même plus et ndenge na munene wana na monende azingi cimetière moko ale batu bazali kokunda batu ya azingi cimetière mobimba nyoka wana na mutu sambo
batata na bamama ye azali nyoka mpona nini aparticipe esika bakosala enterrement na bato mwana na motu bakoteyaka ye na masese tokamata likambo na biso sérieux mikolo misima ebelami mpona bapaya wana namoni ndenge nzambe apesaka biso mwa ntango na ntango mwa likambo ya solo tosala makasi pamba te soko boyo te tokoyoka soni biso tolobaki malamu nde toloba na bango baya te kasi bino nyonso bobeleli baya tolobaki boyo te me ndenge nazali kulingila nde esika wana bakuvwanda tozali na bamutuka te pamba te bapesi biso momutuka te kasi tozali mpe na biloko ya kitoko wana tokokolakisa na bato wana te kasi malamu bamona makadisi na biso bijale na biso bamona yango nde ezala kitoko sinon bato oyo bazali na bavoiture en tout cas tobongisa na bavoiture na biso ezwa ampane te lokola voiture na ngai tozali koya ale na nzela wana pneu epasuki alors sikasika wa heureusement soko voiture mosusu elandaki nga nsima te nde natelamaka wana bato bakolingaka mpe ngai te soko baye kokutana nazali ampane ndenge wana bafinga ndenge mosusu bana moke bazali kowololaka ngai kasi soko natali bango namonika kubanga te nakozwa bino kaka bokokende wapi yango wana bato oyo bazali na mwa motuka ezala camion ezala pick-up ezala randrov ezala voiture ya solo nakanisi soko bozali fiere nde bato wana baya ebien nakanisi tobanda kobongisa biloko wana po te yango bezala sur po te meme na biso bapaya wana bakoya mwa ebele ndenge bato ndenge wana bayela biso tokenda kokambata bataxi tomema bango bino moko boyibi ndenge bato wana bakodingilaka biso donc tosengi ete tozala na esengo soko tokomi lelo le 3 octobre ezali date anniversaire kasi soko totali makambo azalaki na mokolo wana malgré nazalaki na mbola misato kasi nasi nayibi ndenge makambo azalaki ndenge tovandaki na kati na boloko na mama na motuki yangani na ngai pamba te papa kolutu nde akendaki liboso avant papa ye akendaki ni avant me ndenge tozalaki na kati na boloko nabusanaka te ndenge papa yaki kulungula bibon moko ezalaki na se na peka ya mama na busanaka te mondele alubi ete munganga mutango ye kutana mwana mwasi wana vraiment azali komona pasi tika nakoya kopasula yango me ndenge papa zana ndenge mosusu malgré azalaki na kati na kasho na ye soko ndenge nini akotelaki na didusu nini soko na sina mabele toyibi te akoti kwa mama ka boye pasi achika ka boyo alunguli esili tangu munganga ye kufungula pote ba ye kusala operation aye kukutana mama avwandi mwilo uye wapi kasi nga yoyote ekasi wapi bibo wani zalaki na yo kuna na sira mapeka aye kutala mputa ezalite mengana lubaki na ko ya ko pasula yango muntu na yango pasula yango asi alungulwe docteur alobi solo nzambi o ezali nzambi ya solo ale yempe mpamba sali témoignage wana akenda ki relégué makambo susu tokoloba yango ntango oyo te akenda ki relégué na mputu libela pana nini alobi tata oyo azali kaka nzambe ndenge nini ye ayibilaki ete nakoya kopasula yango lelo ale ye aye kolungula donc tozali na bibo bokolo mosusu bakolungula yango lokola kosakana na komi na tata na mwana mpe ali mosanto amen. Thank you.
Kumbwame